Video Kinshasa. Video Kinshasa. Na ye mpo naza na mpasi mingi, mpasi ebanda depuis 2001 eh, na lelo na sufraka, naleka na baoperation, bakata mikuwa na ngai na ntango nazalaka na bapossibilité, nazalaka kosala na hotel de ville, nazalaka na bapossibilité, bakata mikuwa na ngai nyonso mibale ya makulu, kobanda base te pembeni ya ba genou. Sikoyo kote ya droite mpasi ezonga, ebende wana batia ebimi na base, etikali kaka na mosuni. Nazoluka moyen nyonso nazonga na hôpital, eloko ezali te. Natikala na eloko moko te, biloko nazalaka na yango nyonso to etekama. Alors souffrance naza na yango eza koluka ke nakufa kaka boye te, me nameka nabeta porte, soki moto akoyoka ngai mawa, akoki kosunga ngai mpo nazonga na hôpital, na kliniki Ngaliema, esika baswaraka ngai kuna. Mpe docteur aza kosenga mbongo oyo eleki ngai mbala ya liboso oyo nasalaka. Mbala ya liboso basalaka ngai na montant moke, me montant wana ekomi double mpo basalisa ngai na montant ya 7500 $. Nakozwa wapi? Nakoteka nini? Mpe nafandi kaka boye. Yango wana nazoluka bato ya mawa, bazali bato oyo Nzambe akobeta mitema na bango mpo na kosunga ngai, bakoki kosalisa ngai mpo nazonga na hôpital, baréparer ngai, bazongisa ngai ebende mosusu mpo nasalela nano mikolo oyo Nzambe apesaki ngai. Nafandi na Mbinza Delvaux, na kote ya Lalo, na avenue Kimbembo numéro 12. Video Kinshasa. Video Kinshasa.